Liambo te, bongo wana esila, bimisa ba maquillage wana liango. 10 $ keno na wenza Selembao. Sala bacha, soko bimisa biloko nini. Et puis, ballon na franc, ça donne combien? 20 000 francs. Après moi, tu comprends rien. Donc, je vis avec une femme, on dirait que tu comprends le côté. L'économie, oikonomia, oh, totengi na campus, oikonomia, na grec. C'est l'administration du foyer. Comment gérer le foyer? Nake staff na Bandal barbecue, mwa tige na bloc. Yango staff yango oyo oke na Bandal wana, papa ya bara, banganda, bakulutu, babaro ya kala wana, bakiti ya mabende. Nani? Jérémi. Papa. Moto asimi munduki, batu na age nete. Ah, oyebi ke oyo oza nango eza munduki, eh? Blaise Bula obeta. Oyebi ke munduki ekoboma bato ebele nde toza na kati ya lupango wana. Eboma bato ebele te, me elingisanga basi ebele. Nasa elo calcul. Osalela nani calcul? Pesa ozwa. Yosalelanga. Calcul, zela ozwa calcul. Tika mbongo. Zela ozwa calcul. Oloba na Pondu ya 500, pondu ya 500, limbondo ya 200, ça va. Mafuta 300, ça va. Awa Thomson ya mobimba ya Ah, kaka monene na yo. Soni Selemba. te. 1000 francs esili, 1000 francs oyo kopo ya fufu, mafuta, huile ya 300, okalinga Thomson. Où est le mal? Nasali mabe? Naloba ndenge nini? Omoni so continue nanga boye, Serge, nga no tokabwana parce que j'en ai marre. Mais parce que oyebi Nayebi. gérance te. Yo ndenge oza na soki nayebaki ke Yo ozwanga ozoproduire mpo maltraite nga boye, naoka ondima ovaa. Yo ozoproduire nini? Oyoki? Toi, tu ne sais que dépenser. Parce que yo oyebi ndenge bapesaka mwasi mbongo te, ke se débrouiller. Oh, nga azali mwasi oyo mbongo nafanda eza boye mbongo ya te. moke. Exaucé. Mama. Boni buzoba ko. Olekisi. Bato mosusu namoni eza so nga na 1700. yo tokomemela na ndenge yo olingeli. Exaucé, omoi mbongo, hein? Oyo 1000 francs obomba, olia na pokwa oyo, banda nango sikoyo ti pokwa. So oye awa, oluka eloko olia ti na ndako. Lelo makambo ya kolia eza te. Bawenzi ya na papamba ya ba 500, ya ba 3000, mwasi wana yasunga te. Nakenda jamais. Mama. Nakenda jamais. Ba 3000 francs, salaka wenze na yo, oye nango, olambi na bino te. Tema, tala, bima. Exaucé, pesa Telema, mbongo. bima na yo. Exaucé. Mbongo wana yango yo Pesa olia mbongo. lelo. Pesa mbongo. So meko opesa mbongo wana. Exaucé, pesa ndenge mbongo. okufa nzala lelo. Exaucé, pesa mbongo. Oyebi soki omeki na mbongo wana. Exaucé, pesa mbongo. Bakisanga tata 1000 francs mpo babiloko yango nzeye, babiloko otumbema ti bakisaka 1000 francs na suka. Mai mpe eza te, hein. Tona mai te, bidon mai eza 1000 francs, mais bon, bidon na touche de mai ya pompe tombe wana, ata mai mwa 500. Zwat. Nini? Y a pas plus, y a pas moins. Exactitude. Mais toi, tu m'as demandé quoi? 2000. Après. 1000 francs. Eh. 500. Eh. Obomba mbongo wapi? Oh. Tu vas dans l'économie. Kosala calcul on ndeni. Tu vas dans l'économie. Te, nga na comprendre économie te, nga mpe na économie toyokana te. Ndeti nga cour wana na oki olingo ya ta na nzela na nga Tu te. dois être capable même de gérer ta poche. C'est ça qu'on appelle l'économie. Ndo gérer. Oui, c'est Nga bosala bilo ya l'administration. soni, hein. Oh, mais attends. Osala bilo ya soni, hein. Nakanisi ko nasengi 2000, obimisi mbamo d'un coup, opesinga ata 5000. Mais nayebi déjà, nabo gérer poche nanga, si je sors comme ça, ah, na route, Oza motema vrai mabe, hein. Ah. Yo bopartage te ya Piro. Piro ozobeta lisolo, yo kende okata soki na salon basenga yo 500 francs. Na solo kuma basala awa te ya Afrique du Sud. Na obeta na lisolo ke na muto fait sonnet. Moto otinda yo na bisala na récapitule yo nyonso olobi. Aotinda na mbongo ne. Aotinda yo mbongo mpo kende okata salon soki na Afrique du Sud, soki na salon no. Jeremi nga atemi na copine na nga te. Tolataki copine cope. Toza na balabala, kokotisanga na babêtises te. Mwana, kende. Ata mwana tata mobali. Kende, papa e. Yaya. Toza na mbongo te, So babi toki osamba bakomisa yo. viol ya minere. Kende, So papa. babi bakomisa yo. Kende. Troisième maternelle. Mwa moke teya sepesa bakata mbongo me bamonaki mokolo. Longola liboko yo kuta ata buibu ya bebi ya yo nini. Là, tu me poses la question. Piero, yo okaba nde te. Eza kokaba te. Omoni te. likambo nga na yo eza kokaba. Eza kokaba eza te. mambo ya gérance te. Piero, oyoka ata soni te. Oikonomia, oikonomia. Ekenda na olifelo. C'est Na ça. ekonomia na o. L'économie. Sika mbilo no pampamba wana mpo na 10 $ ndo lingo bimisa yango énergie na moi makasi. Mais 10 $, 10 $ tokolia 3 jours na ndako. Te, 3 jours ya nini? 3 jours ya nini? Oyebi bato mosusu 10 $ wana ezaka petit déjeuner. Nous sommes qu'à deux. Petit déjeuner mpe ekoka. Nous sommes qu'à deux. Oui. Oh, oh, motema mabe. Pierrot. Oh, motema mabe. Regarde, l'économie, et c'est un principe. On dit quoi? C'est produire et distribuer, échanger et puis consommer. Tout ça, na kati. Siko yo 10 $. Consommer na consommation, na consommation. Olukela mbongo nini? Obi toyaka biso mbale. Donc soki oza na mbongo, seki fo nga nde nalia mbongo no. So eza mutu faut asepela na mbongo ya poche na ye, faut ezala nga. Donc tu préfères que osala bamaquillage na yo ke tolia 3 na jours te, hein? préféré nazala nanga beauté na chata na statut bamona atake na bala mpe libala mpe ya mobali yango. Mobali mo, hein? C'est mobali là. nanga bimaka kaka. Ah. Mister P edi. Ok. Merci, mais nga Ah. mwasi mobimba nazanga beauté, nazala bien. te elongo ekubuka. Ah. On dirait si nasala nakoma na ménopause, nzoka nde age eza nano. Leo mercredi. Okomisa lokwa age emenace vi. Ouais, mte leo mercredi otie beauté, omikumisi na maquillage, jeudi okolia na vendredi okolia. Pero tolia na biso kaka. Okobima elongi ekonde boye na maquillage, ozolia te une semaine okolia te awa. Non, je peux rien donner. Wana ya problème te. Soki to bolingana na ye, apesi ko notice na ye, totanga mpo aza homme marié. Ah bon? Asuki kaka na homme marié wana te, mais aza irresponsable. Azwaka charge ya mwasi na ye te, azwaka charge ya ngai mwana na ye te. Donc ntongo olinga olinga ebongo, oyebaki ozosambrase na Serge irresponsabilité. azalaki papa na yo. Eh. Okobimisa bapropos ozotenir. Faa nabimisa nini? Baverset biblique mpo na teyo deya na bis. Faa nabimisa nini? Faa nabimisa nini? Miliki oyo to manteka? Faa nabimisa nini? Yo sikoyo mwasi ya ministre éducation, pesanga deya nini? To bata respect, bazwa mapangu, pesanga temo. Oza mwasi ya géomètre, pesanga mapangu. Baso ezobima te. Yo olinga nini ebima place ya baso mieli? Papa, tika théâtre. Solo. Osalisa nga sikoyo eza théâtre. Pardon, tika osalisa nga ngo mpo leki no asi asombi lupango. Mbongo batiaka yango na kati ya banke. Ntango bokozwa lupangu, oki obimisi mbongo, oki osombi lupangu. Yo saki ya mbongo komo otambola nango lokola mwasi babengani ye na libala, azonga mpe na famille ne babengani, bayese mobali na topekisaka yo ye. Basi ebele Oyokaka kuna te. lembe bakokasanga likota nzambe. Kolo devise, eh? Kolo devise. Bapesanga sac na natekeli seka moko tazerema akosanga moninga mwa moke, napesaka mbongo. Est ce que oyebi na otambola nango eza risque? Sia. Ozoyebaka eza risque. Obomelinga marisita pecho, naluli effort na mbongo na mesiko lokola yo mwana ye mpe lokola lipango noteka, lokola lipango tata na oteka. Omoni ke papa Ibutu azali ne mayele banda kala, misombe ne deja lupango. Banda Tala ezotambola, tala mbongo ndenge ezomonana nango mpenza boye. Barbecue ebanda 16 heures, toza 14 heures. Barbecue balata bakilote. Napesaka somo na wileri, naza na avance ya 2 heures du temps. Wileri somo kaka na wileri wana 16 heures na bandani. Kenda. Oyiki ozolekela mayele nanga. Kenda kala te, couvre feu, kenda. Ngango nde na obangela couvre feu, nga na ozala na mbongo okima. So basoda bazali nga, yo okima. Papa, mbongo ozomema boye, mbongo ozomema boye. Yo yo lingo teyanga, yo za mwana bote lingo teyanga. Ai, fala ba na matama, na matama nga lokola mabele ya mama na ye. Al, va la maison, va la maison.